Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali kolanda ngai. Ngai ndeko na bino, napesi bino na d'abord mbote ya mbote na Yesu Kristo eza na bino ntango liso eza na mabota ma bino oyo nyonso bozalaki na mposa Nzambe alola apesa bino, apambola bino vraiment. Bandeko na ngai, napesi mbote na 5 continent nyonso. Napesi baoyo ya ngai mbote na baoyo mpe balingaka ngai te, napesi bango mbote. Ngai wa bino, ndeko na bino, bolandaka na bilili ntango yiso, nzeta moselu simo poso, nzeta moselu engunduka kamio ya monene. Bafaux konti bakufi, bajalou mpe bakufi, tembe esili, lala lulala. Nga wana ndenge nayaka kaka kobongisa makambo, ndenge kaka naya kofungola yango wana mpe na bato mingi batunaki nga, babi ah, nzeta mosolo olobaki na biso surprise na bovanda mama ezali ekoningana, kobanga na bino te. O nga nalakaki bino te, o bozobangabanga ngambo na bino ekozala na direct na nga na direct ya, ni, ya chaîne na nga. Mama, ekozala somo. Mama, soki olambaka, milambela vendredi yango, soki mpe mokoni lamba bomba, parce que ekozala scandale na kopanza lala lulala bulu yeke na kopanza na kofungola bino ba wa linioko na kati. Bomona singa ezalaka bango sikoyo balongolaka kaka baposo me ngai na kofungola ti linioko na te. Mama, babombela bino mingi. Sikoyo na kofungola, oyo akozwa mayele te, etali ye. Oyo akoto enzita mosoni ayokaki naza zala na biki na papier, parce que na kofungola mokolo yango spécial ekozala mpe na bato nyonso basouhaite nga joyeux anniversaire, bakozala mpe na kati wana na kozongisa, parce que mona aza bien éduqué. Yo mama, so oza bien éduqué, eloko bapesi yo cadeau, il faut mpo oremercier bato nyonso bapesi yo cadeau. Ezalaka bongo te na ndenge nga nakolela nde mpe balakisa nga na motu. Soki apesi eloko, il faut ozala tu oyeba koremercier ye vraiment na nini. Ndenge nga mpe na kosala, oyo nyonso asouhaitaki nga na bawana nyonso, mapa bokozwa mpe merci na bino, kokozanga te. Nga nzeta moselu engunduka biso bato ya ria na balubaki na balubaki bakozala. Oyo apeseli nga mpe te, tala kaka, oyoka mateya mosusu na koteya ezwa yo me bokozanga te. Baoyo nyonso ya ngai oyo bapeseli nga joyeux anniversaire, bokozanga te. Nayebi bino nyonso. Oyo abakasi nsima, nayebi ye mpe me nayebi bandeko oyo nyonso basouhaita ye nga, bokozanga te. Na ntango mbote na ngai oyo nakoconclure mpo na émission na ngai wana. Bandeko, lelo naye mpo tosola na bino kaka masolo ndenge ezalaka na bacommunauté na biso. Ndeko na biso moko ya mobali azalaki mécanicien. Meme bino moko oyeka, bamécanicien bakosakosa, baza kaka ndenge moko na bacordonnier na mama. Mama, bato wana so babi bakoso, mama akoyebi so azosala eloko, soko baluki echange komi ya motu mosusu. Bino boyebi, tokóma biso nyonso bachauffeur, tokóma biso nyonso bamécanicien, parce basisa biso mayele. Mwana mobali wana azalaki mécanicien, bando kosalasala misala na ye. Mwasi na azalaki sikoyo assistante au vie au famille, hein. Abandi okende kosala banini ba à domicile, hein, kosomela babiloko ya ba, pardon, babiloko ya bakoko to ya nini, kozwa basoin ya bakoko ya banini. Boyebi kaka domicile oyo basala yango, bayebi domaine yango ndenge ezalaka, nde batambola tambola mapango, misuku balanda bango na bambwa, misuku tu bilamba ekweya, akimaka na kaleso apamba lala lulala nyonso kaka makambo. Bandeko, yango wana sikoyo ye mwasi asalaka mosala na mobali asalaka mécanique wana. Mama, nzoka sikoyo mobali azalaka système ndenge nini? Omona biso avandi na ndako, azwi biloko banini na ye, soki babengaka nini, babiloko kobalola na biso. Nga mpe na nanga domaine te, nazoyebisa bino ka ndenge ezalaka. Bino mo boyebi wana te, batournevis banini. Nzoka mobali wana akendaka na cave wana, nzoka akendaka na cave te. Mwasi ayebi kaka ndenge azobenge kuna, nzoka aza na cave te. Lala lulala rokilo ngomba, makambo ebandi. Nzoka la azalaka nde na cave te. Sikoyo mwana mobali wana asaka ndenge soki aza wana, azosala lokwa mpe azotia voiture wa omoni kaka miso, azobongisa biloko mike mike wana. Nzoka aza wana te. Omoni kaka baappartement ndenge ezalaka wana te. Sikoyo boyebi, ngai nakozala na appartement awa, appartement mosusu, ndenge kaka baappartement ekabwana. Nzoka soki alobi aza wana, akei pa ya mwasi mosusu na appartement ngambu kuna, neti baappartement bino boyebi kaka baappartement ndenge elandalandaka ebele te. Ndenge omona ye ayebi, oyebi bacave ezalaka, obimi boye, mosu moto azozela boye, obimi bo bacave ezalaka na baporte wana, boyeba ngo ndenge bandako wana. Mwana mobali omona bimi mpe akepa mwasi wana mosusu, basali mpe mwasi yango. Sikoyo azalaki na bana misato na mwasi na ndako, baza na bana ya mibale. Omona mpe ake kuna, azosolo. Soki mwasi mpe abengi, aza koloba lokola aza na cave. Mwasi mpe ayebi ka mobali azosala ni makambo kaka kuna na cave, azobongisa babiloko nde baclient baya. Nzoka walalalala. Lala lulala bulu yeke. Mwasi pe soki awuti na domicile na ye ati eh mobali eh anakita na nasala bamisala nasi nzoka aza na kope kuna ya mosusu bake na mwasi wana kosala bakursa biloko ya kolia makambo nio ye mwasi ayebi kaka ke aza na kafe azobongisa biloko lala lulala bulu yeke bowa mboma mama tata lupanga okota na lupanga bowa mboma omona makambo lala lulala mama makambo ebandi wana eh. Bino moko boyebi nde makambo yango nde kaka bato yango nde bazalaka bameka omona ke kuna eh. Mwasi mpe ayebi nde kaka ya ndenge bazalaka nzoka mwasi wana na bana ya fi wana batangaka ekole moko elo lolo lulala mwasi mpe wana kuna aza lubakini mwasi wana mpe aza lubakini mobali sikoyo lubaki bango nyonso bata ria na bariane ela bango nyonso basangani mwana mwasi wana mpe sikoyo ntango akenda kotika bana na klase oyo kuna ye bakotika bana na klase bana mpe bayebani te parceke omoni bana bazokola na ba esika moko na ba bayebani mosusu bakendaka na baparke bazovanda bazoso bana bayebani parceke toanda bango baklase moko na bana na ye siko bana ya mwasi wana bana ya mwasi oyo mobali nasa mécanicien wana soki bamoni papa wana ye omonaka babengaka papa papa siko bana na bayebi kaka ke bango siko bayebi kaka ke bana na papa na bango bana na bapresenta baninga na bango papa na bango bango bayebi kaka papa wana ya bango nzoka papa wana mpe azalaka na ngambu mpe lisusu lala lulala belinda lutadila motema ya jacob kisolokele oyo aboyi etali ye mama suka bana na mpe bayebani na bango basololaka wana bapesanaka mpe mbo mwasi wana mpe bayebani parceke bana boza kaka bakote kote te boyebani na bino papapapa nzoka mobali wana sasala asala dio na ye wana mama bamécanicien miyiba kala te bataria sakanala mama bato basala lumumba kasavubu na rompe kasavubu osakana na bango eh, bana bwala. Mama makambo ebandi wana makambo ebandi eh. Mwasi mpe sambule omona mpe mwasi abi ah, omona mpe mobali wana ye yeah. Na babilamba ndenge ezalaka ya bango mafuta mama asa changeaki bilamba ke na ye kuna ntango akoyeba akoti na bilamba oyo neti ya bamafuta wana nga mpe nabi mama mokolo mosusu mpe abi yaya na banda kokita nazomona ye mpe omoi mpe namoni motu azosala lokola azobo nzoka ayebi ye mosusu ngai ye mosusu akoki kosala azongi na va nga mpe nakoyeba te nazo nzoka asilisi makambo neka bato bayebi kazaka na kavi azobongisa bavandi nzoka aza na lubwaku sakanala mama sakanala mawa na mawa lala lulala bulu yeke Marie Mayola mwasi atembe mama ateka tala te mama makambo ebandi pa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  mwana mobali wana mpe omona kaka koti bana mpe so bamoni ah siko mwasi wana mpe moko mosusu akozwa akozwa bana te amoni mpe bana yango mpe eh, bazoswana baninga na bango wana eh, akomprendre ete akei abi abi ayebisi siko bana bana ye abi ah tokende na biso eh, nini abi ah mama je l'ai vu papa mais il est passé bana balobi ke bamonaki papa mais papa yango amoni lokola amoni mwasi aye kozwa bana ye moya akota so eza te aleki ne mbala moko na ndako aye mpe na ndako bana bi oh yo leka na ekola bi te nalinga naleka mais na namonaki yo deja yango wana nayeba abi bana moto bayebisi nga bamoni nzoka makambo mpe eza kokontinue na nzoka mwana mobali wana aza na makambo mosusu kuna nini bata baka mama fungola miso na kave ako tozozonga susu ma makambo oyo mama deuxième lo oyo ekozala mama ekozala bana bazobotama na corona lala lulala bulu yeke babomi ndoki batiki ngala batiki nganga lo oyo ya mbala oyo mama corona oyo tozokota mbala mama ya kobota na kobota lo ya mbala ezaka bana bazobotama kaka na corona bacorone bango wana oyo bakobotama mbala oyo bana ba corona ya deuxième vague wana ya ba corona kaka mbala bango na bango kaka mama ayi kovanda wana na moma oyo tobandi makambo makambo ebandi aye mpe kovanda wana abi aye namoni mpe ndenge akoloba te tomati na biso te bavandi mpe eh, omona kaka akiti lisusu wana soki akiti seke kode ebetami kuna ah, te nasisa eloko ya moto wana eh, ya voiture na ye nzoka ye ayebi abi anabongisaki ah, mpe nini yango te kave wana abi biloko mosusu nabaki il faut koevaki yango abi ah, yo moto lokola ozwi ozwa ozwi nini kave yango yo moko kaka bongisaka yango ya babiloko mosusu ngai nakende oluka nini nzoka ye aprofitaka na kave wana asimi nzelaki abimi mpe na coupe ntango akokina change teni. Lala lulala bulu yeke. Didier Lacoste mongongo ya bana Kin, makambo ebandi obeba. Mwana mobali wana mpe aza kokende ne kaka, aza kokende kaka mama love na moninga na ya ngambo. Bana na mpe bana na babengaki kaka papa. Soki mpe akende ekole ye mosu akozwa, azwi bana wana atiki bango kuna, aye mpe ya ye azongisi mama. Bato baza na bakalikili bazali te. Mwana mwasi wana mpe bavandaka te zemi. Sikoyo ye mpe fille wana amonaka moninga ne mwasi wana na zemi, akoyeba ndenge nayebi kaka ya ndenge baza bavoisin, ye aza na baza mwa ba distance ndako nde neti amoni kaka bapartement ezalaka mwa misika misika, baimmeuble ya misika misika. Nzoka zemi eza na kati ya ndako na ye. Kaka ndenge akitaka wana, akendaka wana, nake na cave. Nzoka cave nde makambo e la mikolo oyo, cave nde makambo mama bikitakita na momo tokomi moto alekela yo te, parce que biso nyonso 21 heures okende kolukela nga na butu kuna na soko oluka nini mécanicien yango ya ndenge nika ya balere wana kozanga mayele basi mingi. Mama boyoka lisolo mama ya bakambo ebandi okende. Mwana mobali mwasi bato mpe avanda na ye kaka. Sikoyo mwana mokola après une semaine boye, mwa mikolo epusani boye, mwana mwasi ndenge ekomi na babio kobima, etalaka nde tokomi na banini. Mwana mwasi na sikoyo aye kobenga nani, mwana mobali wana, ke bakokende kosala bacourses. Lokola ye sikoyo mobali wana, journée ya kosala ezalaki jour wana, jour asalaka ezalaki te mokolo wana. Ye sikoyo ayebisika mwasi ne ana okende mosala na balere. Mwasi bakende ndenge abandaka mosala na ye na ba 9 heures, ba 12 heures wana akei na ye. Nzoka nde sikoyo ye mwana mobali wana, ndenge alobaki azo, nzoka baza na programme na mwana mwasi wana mpo akende kotika ye na bacourses na ye ndenge ya kosala ya biloko ya kolia ndako. Amemani, akei, azwi mpe mwana mwasi wana, bazwi bana na kati ya voiture, bakosa bacourses na Leclerc. Abaki yaya tanga baLeclerc eza ebele, boluka na bino moko wana. Ake kosala mpe bacourses na Leclerc nde biso tomemaka gublo. Mama mobali azomema basemi abi yanga mpe nayebaki na ngai tomona lokola mpe nasisi mosanga abi ah, lokola nasangaki nini, huile esilaki ngai na mungwa. Ngai abi osomaka mungwa nini? Abi ye puso nalanda kosobaka na biso mungwa ya nini. Ngabi mungwa oyo ya biso, mungwa ya bambuma. Abi te, sedita. Ngabi yango wana balambelaka. Asombi, abi nakende kosomba na mwa bamai ya na ya namemi kaka ka nini, babengaka nini, bino bosombaka biloko mingi wana na banini wana, kadi. Amemi kadi na ye, azokende na ye. Abi ya na bando na bando osomba nanga mpe biloko mpo nazosomba biloko bien. Abi na banda kobima boye, oh, natala boye, namona voiture ya mobali etelemi, namona biloko bazotia mwasi na kati. Abi ya sikoyo ngabi te, napusana nanu mpo batelemaki kaka kota prince. Ngabi napusana nanu natala. Me ye alobaki na ngai yake mosala bongo. Sikoyo mosala yango bato bavoiture mpe ekokana. Abi ye na kopusana pembeni bo ela lala lulala. Abi ya naye kopusa mona kuta mwana mwasi na batanga na bana classe na nga esika moko afanda tie loboko boye. Ela alobaki asali ti me sikoyo ebongami. Abi ya nga mpe nayeka, oh. Abi nabengi, natuni ngabi, oh, bo mosala ngo nde atuni, oh, bonjour, bo mosala ngo nde o te te, nazoyede nani songolo pakala oyo. Abi, oh, songolo pakala okoyede na ndenge nini? Mwana mobali na ngai bayebisaka ngai na mwasi na yo, okoyebisa ngai ke boye nakoyede mwasi wana boye po yo eloko moko te. Yo oyebisi ngo oza na mosala bongo, sikoyo ndenge nini okóma nango oloba na ngai ke obimi mpe olobi nango ke na mosala? Nzoka babanda kosala bacourses ebele mpona déjà baprovision ya ndako mama. Nzoka soki alingi asala provision, abandaka na provision ya kuna, aye kosukisa mpe mwasi ne lala lulala. Bibisi bien au carré, mama bibisi botongo mwasi apembe. Makambo ebandi. Oh, discussion na mwasi wana, oh. Atala bi mama, excuse, okoki kokita te? Mwasi abi nakita wapi? Abi eh, oh, osala nini? Abi na okita te. Sikoyo mwasi wana azalaki na zemi. Babando eti mobali na bitika nga na ede kaka. Bi mwasi abi nga na kokita te, akotika nga ti na ndako, oh. Na bana na nsima yakanisaki bana, nzoka bana mwasi wana bake kosala bacourses. Abi yaya, nazo comprendre te, oh. Mais sikoyo olobi course na bana, eh, discussion, eh. Abendi porte boye. Eh, abendi porte mwasi wana, mobali wana apekisa yaya, abendi porte, mwasi sikoyo abimi, apusi mwasi wana. Sikoyo mwana mwasi wana pa akotutana na mutu na soki na mutu boye, abeti mutu boye, eh? Azoki bo pa akwei, hémorragie. Hey, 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 mobali, hey, mpona nyama baye kobenga pompier na mpe polisi mpe ye. Bino moko bayebika bapolisi nde bapolisi ya pembeni pembeni basangaka te. Ndenge ayebise wa polisi ye, bakangi, bakangi na mobali, bamemi mwasi wana na bapompier, bakei na ye na bango na hôpital na mobali. Bazwi fille wana, bakangi, babengi bango, babio te, baye komema bango na commissariat. Bana sikoyo, bana ya fille wana, bana wana sikoyo batikalaki, bakendeki bango nyonso na nini, na police, parce que mama na mpe lokola akweki, bakei na bana na polisi. Na babanda okanisa sikoyo mwasi wana oyo, bana wana ya mwana mwasi wana oyo akwesi moninga wana, akwesi mbanda na, bakei na polisi wana pampapapapapa, bafandisi ye wana, abandi oloba. Babi mama abi yaya, polisi likambo alobi na ngai, abi eloko nini ezolakisa yo ko épreuve oyo ke azali mobali na yo? Eloko nini ezolakisa ke azali mbanda na yo? Abi même azalaki mbanda no, il faut koyeba ke kosolola. Abi yaya, nga nayebi te ndenge mobali asambela. Abi yaya, nasalaki nini, oyebi ke bakanganga, nasala 24 ndenge ezalaka, nalalaki wana. Abi o dossier ekomaki ti akende prison. Mwana mwasi ana ndenge aza na akota hôpital, abi yaya, aperda connaissance tis, oyebi ke babotisa prématuré. Ngai bino mpe yo mpo osalaki erreur, il fallait pas okóma na niveau obenda mwana mwasi wana lokola ezalaki likambo oyo ifo. Abi yaya, nakomaki na suka. Sikoyo azwaki avocat, basengaki nini, basengaki neti ezalaka na banini te, basengaki mwa nini, basengaki demande moko asortir mpo na nini, mise à liberté na avocat. Avocat na alobi, abi eloko osalaki eza vraiment grave, il fallait pas okóma na niveau nsima mwasi wana. Soki obendaki eta pembeni, abi na avocat na abi eloko sikoyo moto akokata kaka mobali na yo. Mobali no sikoyo soki asambeli ndenge nini? Parce que mobali wana mpe azobanga koloba ke boye, mobali wana akoloba kaka ke mwana mwasi wana mpe aza mwasi na ye, parce que ye soki alobi ya mwasi na ye te, ekocréer su problème makasi. Avocat alobi na ye, abi yaya, bakangi banini wana, ndenge naza awa, naza na bama, abi ndenge naza, nazokende kosala. Avocat alobi dernière chance eza kaka mobali wana aloba. Balongoli ye mpe na ndako wana, akimi, parce que famille ya mwasi wana menace, babi ndeko na bango soki akufi, ye mpe akufi. Abi ya basala désordre na ndako. Mbila moto ayaki wana mpo akangi wana, abi na ye, babine te, adéplacer, akende, aofanda mpe aleki na ye. Ngabi il fallait pas. Ngabi omoni eloko mosusu, yo nde mo moto obebisi. Sikoyo obebisi mwa raison na yo, okomaki na niveau bobunda lisusu mpo na nini? Ngabi otalaki état d'âme. Ngabi omoni bato misusu, ozomona ye kabo ye mosu aza porteza makambo ebele, hein? Ngabi fallait mpo bunda na ye. Abi yaya, mobali nayebi te, asilisi nga mayele. Ngabi siko mobali, abi yaya, nayebi te soki alekaka na ndako nga na kimba boye, bakimisanga kokimisa. Mwana mwasi ana alobaka te, ti lelo aza na koma. Ababotisa prématuré mwana ngai, mwana abota mwana mwasi. Abi yaya, avocat alobi, abi tosambelaka mwana mwasi oyo akufa te. Abi ya soki akufi eza problème monene. Mobali wana mpe amonanaka susu te. Bana mpe sikoyo bakomaka pa na ye kuna, bana bakoma mpe aleki na ye mwa liboso kuna pa ya nde. Sikoyo bandeko wana bayebi ndako ya fille wana te, ya leki nde. Soki bayebi eza scandale. Na bana kutu na classe, balobi na bango ifo balongwa kuna, parce que ndenge bapolisi babi, on ne sait jamais, bakoki kosala mpe bana mabe. Il faut kaka koprévenir, kolongola bango. Omoni eteya bino bamama, eteya bino mpe bamibali misu. Tala, ozomona mobali azokita na se kuna, ati kovérifier. Abi ya tosili mayele ndenge nakuti bango na ndeko na ye wana. Abi ya nasili mayele, nakomi kutu nakomi kosala tension. Ngabi atosali tension, mais il fallait pas obunda na ye. Abi yaya, soki akite, ngabi omoni elo mosusu nde bapekisaki, il fallait otika nanu oyo olobaka na mobali bosarranger kaka. Omoni lokwa ndenge obundisaki wana, aoluka est-ce yo ndimi va mobali ana koloba mwasi ne te? Abi yaya, parce que avocat alobi mobali moto aza na dernier mot moko so basambi. Est-ce mobali anga asambeli ndenge nini? Ye mpe ayebi te. Abi yaya, nde naza awa ko nazoyeba te ndenge na kobandela makambo nyonso, kobima na ngai ekoma ya kobangabanga. Nga bosa abi yaya kotindika mpe mwana mwasi ngo natindikaki ya malonga te. Ngabi bato bakoma kotambola na bamaladi na nzoto. Ndeko nanga mwasi okabi yaya nasila mayele. Ngabi oza moto akopolokopo yo mpe atiekaka moto na sabi ya poso yo mpe. Ngabi oza moto akopolokopo mpo makambo ya boye ezaka moto akopolokopo lala lulala bulu ye ye mpe aza lubakini ya moto akala aza mpe bato aria. Natalaki bango nyonso na mobali alakisi nga foto, bango nyonso bato aria, bariane na baria, bato balubakini, bato babinaka na ntango nani ya groupe kake eh? Eh, bato wa bango wana. Ngabi tala bandeko, tala makambo ndenge ezobanda na mokili. Mama keba na nini oyo mama na eloko ebuzaka te wana nasi nafungoli bino o cave. Me nga na bino cave abi yaya okozala ndenge nini moto azobongisa nde bavoiture. Ngabi yabi abi nzoka cave ekatisaka nango ngambo. Ngabi siko mwana abi seme eza ya ye ya mobali abaki mwana na ye mwasi na ye mpe ela lala lulala nasi yangi mwasi atembe. Tala abi yaya nasili mayele, abi nasili mayele nde. Ngai abi okosila mayele te ndenge nini? Bandeko, tala niveau ndeko na biso mwasi, makambo ezoyebana te. Abi ya nayebi position ndenge eza te, cave nde makambo. Ngai abi ah abi mama abi ye azoloba na ngai abi ndenge ayaka abi yaya okomona mpe. Ngai abi bamibali na bino bakoma na bilamba déplacé eh, yoka soki bilamba nyonso ezalaka na ndako elongwa mama mpo ekoma ntango nyonso bwaka bomosuku kuna ese eza nango akochange ekoma bongo double sens lala lulala Salo Denis na choisi le roi. Makambo eza ebele bandeko. Yango wana ndeko na biso ya mwasi toyebi suite te soki ndenge ni mwasi fira na ti lelo abima kaka te. Mwana mwana aza prématuré eh, bazo eh, ndeka basoin bazosa mais mwana mwasi wana aza nini azobouge te. Abi akotaka koma sikoyo ntango aboti na kobota babotisaki mwana eh, mais ye si sikoyo suite eza avocat alobi kaka basambelaka mwana wana abima bien. Soki abimi ne bien, il y a pas de souci, mais makambo nyonso eza na maboko ya Nzambe. Yaya eteya bino bamibali oyo bakave oyo eza nde makambo yango naye kofunga bino miso, miso efungwama bino eyebana mpe malamu. Soleil wanga makambo eza ya kobeba. Tala makambo ndenge niveau ekomi, niveau moko ya kitoko te, ya kitoko te hein? Lala lulala titi na, eh, titi na Al Capone bana wenge ya, bana wenge ya solo drumer ya munene makambo ebandi. Tala niveau, toyebi te suite ndenge ekozala, toyebi te soki mpe tokosuka ndenge nini. Mawa na mawa. Papi Mboma journaliste munene, tala niveau yango wana, ta ndenge tokomi. Yango wana ayebisi nga bandeko lisolo nayelaki bino yango wana. Suite soki nazwi nakoya, soki moi na nazwi suite napesi te sike suite na nazwi yango te. Bozala malamu, butu malamu bisika nyonso bozali. Lala lulala bulu yeke bayo.